Nga Chantal Bomolo na fandi na kotanga ba poubelle na kati ya chaîne na nga. Ka modèle boa mabe ndenge wana. Ka modèle boa salite ba masebe na munoko. Ba lolemo kilo lokola salle de mort ya mama yemo. Ba masoko na bino etikalaka na nie na sima. Alinga na kotaka bino lokola patron na bino tilapa ndenge masoko na etikalaka nie na sima. Alinga na kotaka bino. Eh, kala eloko ya salite oyo alinga yebana na kombo na nga. Nga lokola otanga kombo no lisoko liboke lokola lisoko ya pauvre Shaka Kongo. Eloko eloko na masoko roni oyo ko azomona te lokola ye bato bato baobange tobango toleki salite trop mino lokola moto akende lokola dragla akende kolia bato na kati ya salle de mort. Miso etengama, liso bino botalaka ye bien te, liso moko etengama, liso moko bien, liso moko bien te. Alors nga Chantal Bomolo na bamama na babimaka na bakushe na bambika na bango na se basukoli te na basolo ya masuba na banie etikali bango na masoko, baye kofinga nga na korepondre bamama salite ya baesanse babele kilo oyo ya nzoto kilo. Ngai na korepondre basi ya boye, mwasi kitoko lokola nga, moto ayebi nga eza mobali oyo abimaka na nga, soki atali nzoto na nga bi e oyo lokola babebe ko.